Shoka azoyebisa nga très bien. Papa, papa, tala mwana mobali yango ye wana. Et puis na comprenaki que Shoka azolakisa nga mwana mobali wana mpo nazalaki kosala ye bacompte. Nazosala bacompte na boutique, Shoka alie mbongo na monoko na ye oyo. Kaka monoko na yo. Kanga, kanga. Yo makambo nyonso basisi na kokende anse akenda banani bakenda otikaka yo moko yango bapesa kombo dikato Mwanani yo ozobenge dikato bacamarade ope nyonso babalabala yo tikaka yo tikaka na dikando na nga ngai nazoloba ozoloba batista na yo donc ngai nazoloba bantu wani ale yo mpo ozoloba batista na yo batista na yo ya soki lokola mwana mwasi mobali nzoto soki alingaki kobeta ye ifala kobeta ye mema michichila wewa apa apa oyo mutu te batatu ndenge mikoma koma yo continue okota makambo wana ozoki soki olapa bantu nakokoyebi bazokumisa yo oyebi bantu bazokumisa yo yo komi na ndako basisa mobali nango malonga aza lokola mwana mwasi mobali nini yango wana nga mpe navandi na bato abi bokela nango mpe ye boni boye boni boye bantu tozokisaka soni boye boni mwana soni boye otalaka ndenge oza mwasi kitoko te niveau na mpenza ndenge oza boye tali papa nazali okoki na mobali wana ayebi mpe epai ngai bokilo mpe nalambeli na tisi mpe biloko abi bokilo nango mpe ya ye mpe bala suka kobala mwana nga mobali te bala suka kosala mwana nga mobali asala kwa mobali wana te mama nga ta bapesi ngai eko atake pede na olinge te ata na ndenge mpe kozwa ye te pd akoma mobali akapede yo papa bakutamisa yo mwasi kitoko alemba lemba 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 yo nabi ata kipede na olinga ye te mwana soni boye bantu eloko nazo comprendre te ozolinga oyebisanga ke olingi mobali wana mingi kalobi na miso oyoki yango te bantu nakobeta yo kosala boye te nakobeta yo epuis nakobanda obeto mikolo nyonso bantu tala ndenge oza mwasi kitoko bona bando obeto nakosala na yo nini nabeta ata shoka shoka nakoki kobete nalongoli ata mino wana eza problème te endenge oza boye vraiment naboyaka kobeta yo mpo olandi batata mwasi na yo epuis ozomema nkombo ya tata mwasi na yo siko nabeta yo bantu nakobeta yo mabe nakobeta yo soki noki esu likambo mwa mobali wana papa yo fosalelaka likambo olobaki wana mpo na ye aolonga na koda na buku afambi sozo continue garçon wana aolonga na buku bongo na yo mpe mosusu okepa tozongi epai nga azoka bata mpo mingi na kati ya butiki wana tala bana basi oyo akokota opesa eloko yo osi bamaka azokwea ya nini kokwea bamaka oyo ezolia mbongo te ya basi atomisaka basi na kati ya butiki wana yo osi bambongo ya azwaka alia wasala bameso te bana basi kaka bakotonda kuna moye te eza ata mpo na bongo te Christian eloko ezoboma ye eza biloko azosala wana te bafilme azotala bafilme mingi nakutaki azotala filme te Christian nazo koyebisa ye très bien Christian bimini papa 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 azoki koyebisa nga aza adulte mais ebengeli na ye aza adulte te okoyoka nayebisi ebeta mwana mobali wana azosaka na ndeko na mwasi Christian te papa mokolo mosusu yo ndongo oza basaka na ndeko na mwasi mwa bana famille pauvre ata matembele oyo ya suka bayebi nde baliaka pouvoir bapesanga na moso bima na mona so bima otina ngiliki moko asaka na ndeko na mwasi famille moko ya pauvre ya pauvre babisaka bilu libota wana. Non, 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 ils ont raté. C'est ta structure. Ils ont raté. C'est leur structure. Comment moi je suis avec toi? Oh, t'as mis sous parcours. Moi, moi, c'est les gabotali. Moi, moi, c'est son gabotali. Moi, je suis qui alors? Transparente ou quoi? Je te parle. Non, l'eau, non. Non, c'est. Cache-moi. Elle a mané le bagaille. Il a la main le bagaille. Mambalelama boti dongo nazoba no delite delite ngai na na ye natelemi na ngai yo otiki nga poso na ngai po bien te soki boye mabe bien te te na omimona nani non non dis-moi un peu omimona nani yo nde oza omimona nani basolanga te pourquoi ah. Ah, nga boye nakoka te ko nga boye nakoka te Deluxe qu'est-ce que tu crois nga nazoba no Hein? Nga nazoba no Donc on est ensemble ozotala basi naloba naloba te ozoba dikap kalobisa nga te Mais omoni elamba oyo Delix alati lelo elinga makele te. Osentir te. Donc tu permets à ton petit à manquer nga. Non non, tu permets à ton petit à manquer nga. Naleli nga na Delix azosolola na ngai make na mbali na yo mokosimbaka nga boye te ngai nakosimba boye normal okosimbaka nga boye te. Mais nasimbi. C'est bon, c'est bon, simba te, zwa temps, c'est bon. Tu peux partir. Vas-y, tu peux partir. Et Annie. Et Annie, non, non, on a réclamé votre droit en Na moi si. Na réclamé votre droit en Ma pour moi, minene otali wana nde lobini. Wana bu moi C4. Neti fi auti oleka tai ni otali. Libumu wana lokola moto akomi atema okende matente po akebota. C'est quoi ça? Sesa yango bavanti te tokei. Kimia ndenge. Kosesa ba jete tokei po tu vas m'énerver. Obandi obetanga na nerf. Kosesa ba jete zwa nzela okende. Felix. Ah, nzete eza yango eza te. Felix osimba oko. Eza yango. Eza yango. Kolukanga na moi boye. Ya touti pale, touti pale. Ndenge tozonga boye po nde tokutani. Omoni aza juste kobima na ye aretire la. Eh, pardon, je vous ai même pas sonné. Omoni ntina telemi awa. Na sonné na nga mutu te. Na bia Delix tokende. Avant na simba ye. Eh, tu me connais même pas. Tokondela Delix bana. Eloko eboma yango. Te yo moto te bosangeli nga. Eloko eboma yango. Bosangeli nga. Namoni catch eza pasi. Na ndeni. Na ndeni. Eloko eboma yango. Kanga za oyo ya. Na okanga ngo te okende. Pesa. Non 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 te. Eh, tokende. Momino amake biso po amomino yo. Eh eh. Manque Delix. Eh. Bato na yo. Kende, kende. Mais yo oluka biso, oluka biso ya moko. Delis, nam nasalelaka o dépasse na bar. Yaya yaya. Tika yo monaka boye. Ndenge yo te. Parapluie. Yaya na oya. Tala Delix. Yaya na oya. Na oya. Omoni yango. Oh oh. Na yo mpe pena donc bazosimba ngai. Oh Delix, sentir. Structure. Ah. Ah, Vena zoya. Ah, Zuma. I i i i. Eh, Delix, Delix. Oui, allô, Baptiste. Boni. Nga azalaka bien te. Ah. Kasi naza en retard. Bona ozala bien ndenge nini? Oh. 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 Eh, bongo yo soki ozotomboka ozotomboka nini? Eh, est-ce que ngai nasali yango na nko? Oh, yo vraiment ndenge oyebeli ngai nakondima likambo ya bongo eya. Eh? Oh. Kosanza na kosanza na osanza kutu ya kobombana. Eh, nasali six fois na butu moko. Bosiko so bamama bato naye bamoni ngai. Mais faut nayebisa yo, yo nde kolo zemi yango bongo sikoyo nayebisa te kwani. Ah? Te bombela Eh, tika na- Clarence. Te. Te ye aza na zemi. Nayoki, nayoki. Eh, Santi. Bantu nayoki. Suzy. Sikoyo osolaki na telefone. Sikoyo nali nayoka mokolo oyebisa ngai. Suzy. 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 Eza nga te. Eh, nga nzambe safu nanga kitoko. Suzy otie nga wapi? Suzy! Na mobali te yebisanga na mobali te yoka yoka Suzy na mobali nini? Epa papa nango na kosuka wapi? Suzy! Suzy! Mama na ngai. Mama, ozo comprendre nde te. Camarade na nga nde mutu Yebisa ngai na comprendre nini Suzy? Suzy, nayoki nyonso. Ngai nakoti banda kala. Osanzi six fois. Tsoba mama bayoki. Zemi yango ya nani? Zemi na yo te. Suzy, yebisa no ngai nano. Mama, loba nano. Suzy otie nga wapi? Yebisa ngai Suzy. Yo tina mwana mobali oti oyo aza lokola mwana mwasi. Yo famille ya mobola Suzy. Mwasi ya pembe alingaka souffrance te, poso oyo elingaka souffrance te. Famille ya pasi Suzy. Yokisi nga mama na yo soni. Otangisi nga mayi ya miso na motema Suzy. Tokotala ngai na yo. Mama loko oponi libala no wana. Kotanga ngai kombo te, kotanga pe papa na yo kombo te. Ndenge bakende kotika Suzy okomona elongi ya mutu moko te. Okomona ata visi epe ndenge ozali ndenge okende. Eh! Eh ngai nzambe ngai luna kosuka wapi na soni na baninga baninga bana bazobala suzi ngai te nzela oponi ngai te nzela oponi okomona ngai te ndenge obandi ndenge okosisa yango yo moko yo moko moto okosisa likambo ndenge obandeli eh eh, ngai nzambe mwana oyo mwana osukisi nga wapi atie nga wapi nakotambola wapi nakovanda wapi na solde baplan oh batikola solde baplan oyo ayebi ke alataka akoti awa ah staff ipe kota pona yaya kota pona naza pona bino mais oyo fola ah, donc oyo lifante nyonso alati azala unique na kati ya mboka pesaka vrai ah, tala yo motala plan prêtre prêtre zela na tosolola nasola moko moko prêtre talaka na yo baplan yo na combien 4000 ah mais 4000 vraiment te eloko eloko ta place na keno 30000 oyo yanga na 4000 mais obandi obandi onde likoma bon toke na ndenge tosola ndenge ya biso bana Congo na ba francs congolais pianga 27000 balongoli kaka moke mais talaka beauté na yo eh mere etalaki eh ngai minu ta minu oyo aloso ah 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 mais aspect na eh ta beauté moko okakolaka boye te e okakola mpe tatala tanga mobali mbinga boye na kati ya shai okakola nga te mais yo fanda ko fanda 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 moto ya nzela prêtre ndeti plan oyo euh, nalukela kaka 10 000 francs oyo ndenge eza na pesaka kaka 15 000 donc na nyonso kaka boye pesaka 20 000 oyo dasi na mikili balata ata Ya 25 ah. atindelanga biloko otinda ya boye te o normalement nde toabe toyokana 2500 ya bogar oke bapia na soni tota plate yo pelanga baplate lokola 4 ya 1500 opesa mpo nga namuta nzela naoke bafere nakutani mpo na nga pele bapeti donc 4 ya 1500 nyonso mibale omikakola boye nde nini ah, tala mwinda mwinda ngolo mwinda ngolo tala mwinda ngolo bon c'est bon pesa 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 wana mama za pose oyo terrain na yo cinéma vip donc ah ne songo olata danze lokola lokola elela awa nde staff vip Ah, ya nzela na ngai yango na boye natikala 1000 franc na yo nake nazwa nzela to naya boye nafuti yo 1000 franc nzela na ngai yango nalekana naya 500 opengaka 500 nazwa kar naoke show so naye boye napesi yo 1000 franc nao obanga te nzela show naoleka napesa c'est bon melata mai ndelaka toyamo kitoko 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 mais un jour nakokoma ata ya ya bibwa mais yande mais kataka bale mbala moko toyela batemps 4500 bon tosala ah, bino soki bolelaka batransport atosa loka pembeni transport tala vraimen nai tala vraimen nai ko vraimen tala tala kombo na ye chancelvi ah. mare tiaka tiaka mwa bakisaka ata mwa cweke moko moke mwa cweke kaka cwekwe na pale mpe basepela te mama te loka bien vraiment boye ntala na opesa na mobali kitoko boye soki okabenga Yo mo soka kola mwasi kitoko tu soni. Oh, nga awa leo ba ba momi a danser ba leka loka ba ba top Charlie Kunga. Oko sentir que mwasi ati mikila oleka ta. Batigol oteka ba plan. Pesa pesa. Ah! E beauté bozoka kolaka. Ah. Kota pona, kota pona. Kota pona. Olingi na kolelela awa nde VIP cinéma. Kota pona, kota pona. Kota pona. Kota pona. Toza na kati ya Paris hein. Ici c'est Bandal, Paris. Kota pona. Nga aza boulot, na mosala. Ah, mbongo ya pasi hein. Mbongo ya pasi. Bon masolo ngo betela nga na moment ko betela masolo te. Pona yoka ko te nga na ata concentration. Vie na nga eza te. Oyebi ata te ntina nini nga na ya totoli na telefone. Kota pona. Mais soki omoni nga na ya seke eza na ntina. To na osola no na telefone wana. Mama ayoki nga te asurprendre nga nzoka nde azali na nsima na nga sikoyo aza au courant ya makambo azeli yango nde eloko ememi nga awa. So yo ata moko vraiment. So ndenge aza au courant makambo azeli bon nga na oza su na kimia te parce que kala mingi te nga nayebi kaka baobengana na bango ngai. Yo moko oyebi deja epai na biso nde balingaka na bango kutu yo te. Nga moko kaka bamotu makasi na ngai sikoyo tala na situation sikoyo ekomi makambo azemi bo otyanga wapi boyoso babengani kana kota pona na kota pona oyo. Yo otalaka fi na nga otala nga lelo. Yo wana miso amona nga lobi te, yo otala nga lelo. Eh, nga akamwaka yo hein. Donc sikoyo mare ndenge sikoyo soki mare alobi sikoyo ayebi kona zemi sikoyo esali nini? Na mobali te. Eza problème te. Zemi yango ozongo ya nzete, ozongo ya mutu. Ozoloba nini? Eza problème te. Nzambe akosungaka na mwa moke moke mpe toko s'en sortir mpe kaka te. So ozotya kutu motema ke zemi oyo na ofanda mpa na biso wana kobosana nayebi baparent nanga nde bazalaka ekosimba te ntango kaka koyebisa yango papa nga bakotyanga libanda donc mibongamelaka deja. Fanda fanda tosonga calme. Tosonga mo. Sikoyo fanda na ndembo tosonga otelema boye. So yo na makambo mambo tozela ngo solution oza na kanda ese bazwa solution na kanda. Yo topesi nga kanda parce que obandi oloba loba loba oyebi te parce que yo moko nga énervé nga déjà okataki nga na téléphone mama mama mokati téléphone nango bapeke no oza osola mobali mosusu. Ah. Solo ya combien de mois? Ezokeba un mois. Sosi faut ozala mpe mayele hein? Kama na âge no so ebike. Bon, ya nango problème te. Na mobali. Hein? Na mobali. Na mwa moke moke oyo nazobundabunda ngo nabombaka mwala na vision na ngai ezalaka un jour bamikeli nzambe akosungaka yo na lifanto na bebe na ngai yo. Batiste atiki oreve komikili nini na mbongo nini kaba 2000 francs. Suzy omoni nga ba 2000 oyo nazwako yebaki nga nabombaka nga na très intelligent nasalaka mwa économie na ngai nabombaka nasala mwa bakarte na nga bwakisa bwakisa mwa likelemba nga vision na ngai ezalaki nga mema na mikili yo fo pesa nga chance na nga kaka nga moko kaka sikoyo basentime ezanga ntina so nayokaki na nga ta oyo mama aza koloba tala sikoyo. So yo onéglige nga vraiment yo onéglige nga vraiment soso baboye lokola okanga nga bachance ke un jour nafungwamaka te yo fungola nga motema hein bavi nyonso solo bavi do ya bagrand bamikolo mosusu bayeto bahistoire na bango ndenge ezalaka meme ta babakofi bapapa wemba na bamazone yebi nde babandaka babandaka na balikemba mpe ti lelo star mpe po afungami boye ebele ebele pourquoi mpe opesa nga chance ke na mwa shai oyo kaka yo obenga ngo shai mwa ba 2000 oyo ke ofula nga mpe ke jour ke mpe nazala mpe danse. Ah ozoloba na kati koloba zelaka papa yokango totala so obanda oshaye suswa ekoma makambo kolukisa oyo ekomi makambo ebele ebele. Omoni kaka ba 2000 oyo oyo nazwako yebaki nga nabombaka nga na très intelligent nasalaka mwa économie na ngai nabombaka nasala mwa bakarte na nga bwakisa bwakisa mwa likelemba nga vision na ngai ezalaki nga mema na mikili yo fo pesa nga chance na nga kaka nga moko kaka sikoyo basentima moko ezanga ntina so nayokaki na nga ta oyo mama aza koloba tala sikoyo. So yo onéglige nga vraiment yo onéglige nga vraiment soso baboye lokola okanga nga bachance ke un jour nafungwamaka te yo fungola nga motema hein bavi nyonso solo bavi do ya bagrand bamikolo mosusu bayeto bahistoire na bango ndenge ezalaka meme ta babakofi bapapa wemba na bamazone yebi nde babandaka babandaka na balikemba mpe ti lelo star mpe po afungami boye ebele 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 pourquoi mpe opesa nga chance ke na mwa shai oyo kaka yo obenga ngo shai mwa ba 2000 oyo ke ofula nga mpe ke jour ke mpe nazala mpe danse. Ah. Ozoloba na kati koloba zelaka papa yokango totala so obanda oshaye susu ekoma mambo kolukisa oyo ekomi makambo ebele ebele. Mama nanga mona azo comprendre te tozalaka na mwana mwasi azo comprendre ngai ke azomona te. Akomi aveugle. Eh! Sikoyo komona te yango ye. Ntango ye aza komona te wana ozalaki ne ye ntango miso ekufi ye balobi nini? Mama kutu azo akomi deja, mama akomi. Ayo elenge mosi. Ndenge basi bazalaka, so aza mobali ke nde balobaka kaka nazomona te, donc bafaux date na ye. Oh, na ndenge ke soki aza na zemi, aza na zemi. Sikoyo ye azoyebisa nga aya na ndako, nga nazoyeba te na mayele ezosuka nga, nayebi te. Koto yo na ye. Kuna baboyi ye. Ti papa nini? Na nini ni yo? Ye batisa aya. Keti. Atikele chambre na ngai. Mokanse. Basiketi. Nde ozotekaka wana. Sodie. Yaya. Yaya kulia na nga moko nanu tata ne yo okamati mama yo. Ozobokolaka lisusu wago ya mama lekini yo. Mobali. Oyo papa okamata. Et puis mwasi na yo façon azalilaka vraiment na ndako oyo. Na esika nini oyo ya kotina likolo. O papa na chambre na ngai. Kaka na dusi wana. Na dusi wana kaka ni kiko wana dusi te. Ntango nazobangaka yango dusi nazopesaka yango Valérie. Kikozo wana. Na kikozo wana yango ye akokende osukola. Ye azoba akende ofanda oyo na église, nga mpe église ofanda kuna ndenge nini? Awa. Apôtre donc sepela te na église kuna ezali esika te, ezali lieu de fils na bino na ndenge te bosali bozoba na bino bokimelaka na église. Sikoyo tata na bango na mama na bango alingi kuta azala kuna kuna ndako kutu te, aluka esika mobali afanda, esika mobali na. Aya awa yeba te yo moto ya posa nini? Tala kunyokome te. Likambo te. Omoni Batista mosi na yo aza mwana na ngai. Mwana boya ye. Eza te mama. Mwana ngo basungaka biso. Ntango mobali soko ojo okende na mosi suka na yango mokumba. Tala sikoyo tala komie tosala boye hein Marinza yafa tosala boye. Ozomona ka conjoncture tozali na yango, crise économique ezali awa na Congo na minute oyo, biloko ezali te. Ozomona tozovivre kaka na maboko ya tata kulutu na yo Fabrice Ncheka, boss américain. Soki ya tindi to mazefa tindi nde tokamati moye ya kolia yo mpe kopi na yo ezosimbaka te. Tosala boye, ozali mobali, tala soki makambo ezali bosala na ndenge na bino, lokotisa biso baboti te. Oyoki yaya, sala na ndenge nini okende olongoli yango. Papa boni boye, papa boni boye, ndenge ka yo zana. Luzomeli na engros boye. Oui papa, ozobi mabe. Soki mutu lukuzomela engros nde ngai. Papa. Iye bino moko. Iye bino moko. Iye yo mpe natima yimisatu ya yo. Papa mabe, nga mpe na mwana mwasi ndenge naza boye, soki nazwi zemi balongola nga. Nga na kozala. Okozala te me suzi wana ndenge azala. Nga na kozala. Bonso azwi likama akufi. Ya Batista yaka na ye suzi awa, ndako oyo eza lupango ya tata, yo oza na droit, nga naza na droit, tokofanda awa na. Okosi papa, okosi papa, tika. Na mokasini yo na basiketi. Yo mokolo okoki kopesa mwana lokali wana. Okindoki te o. Yo moto oboti mwana na yo kitoko boye mpe nkoko na yo akoya ya kitoko ya pembe mpe yo oloba. Naokende na komi na bi papa na biso azotinda ya na biso alongolisa mwasi zemi. Sikoyo bakutuna yo mpe na komi mobali yango nde tata ne bino. Ebongo sikoyo yo mobali te ozotinda. Ozali na soni te, yo ozali nini? Mikolo efufu yaka na yango yango okulia mwana mwasi wani epe. Likambo te, likambo te, omoni Fiston, likambo te. Na ndako te. Mai oyo okomela yango mosi na yo akomela. Mama leki na yo kuti sika ya kodaleleke pasi soki ndeko na yo ya mwasi apili. Basusu wana mpenza obukaki ngai, yo ozala bongo. Judith azobenga yo ayebisi yo yaka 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 ah Didier moyen te aza na kati ya kaka kuna basoda bakangi ye. Nga mpe makambo ekweyelaki nga ti. Makambo nini? Samantha, nde naza bonga camarade na yo nazoseka tika naseka naotambola tika natambola nazolia tika nalia ka mpo na motu kotia makambo ya batista na motu nayebisi kotika kotia makambo ya batista na motu aza mobali na oyo olingi mingi le contraire kutu eza soki baotia yo mal à l'aise ntango oza na motu no kutu yo olingaka fo ozala na esengo nini yango lisusu oyo ekosala okóma na baproblème problème problème nini yo motu batista batista aboyi yo ha Eh, Suzy, kama na nga nini osali? Eza eloko naluki te Samantha, eza volonté na nga te. Monela ba parents na yo yaya. Eye nango kaka bongo eza accident. Oyebi ke balingaka Batista te otie ye wapi bandeko? Bokoki ko se préserver te. Eh? Malembe malembe moninga azolukaluka kaka ndenge abunda abunda na wana. mpo boluka moyen mwa bozwi eloko moko boye bosala ya mwa monene ekotela bino mbongo mwa ndako mwa nini zemi yaya zemi eza likama moke ti ekomaka monene ti nazwa annonce yango na telefone nzoka nde mama azalaki na nsima ayoki problème komo kosala erreur ya monene boye yaya avant oinforme nano batisa mpo ozo forme ye na ndako fo tala mopanzi oyo otali mopanzi oyo apesi camarade no na sali mama alalaki nazalaki nga moko sikoyo ayoki ndenge nini nayebi te nzoka nde asi abimaki na ye na chambre azoya nayebi mpe kutu te te Imprudence. batista ye ayoki ezalaki vraiment problème sérieux susi na camarade no nazoya koyebisa nga no te avo oyebisa batista fo ye noyebisa nga no toluki na oyide biso mibale te yaya Samantha olobaka vraiment kasi ye nde kolo zemi nazalaki mpe na somo wana ya koyebaki naza na zemi Samantha comprena nga ya mosusu kana biloko batista tekaka wana na kolia na makambo ya ndako na zemi ah kama na ngai nini nini oyebi ke nalingaka na nga batista nde bovivra couple na bino esalaka nango nga bien mais likambo ya zemi eya likambo ya moke te yaya ti bakaprise ya zemi ti ekomaka monene ti nyonso tu wana mwana mobali ya bato akokoka akokoka na ye famille na yo nanu bakolinga yanga bakolinga te Eh! Mais batiste ye mo alobi aza mobali akolemba te akolemba mpe zemi Si, ntango moto oyo bano bongo aloba no na sa bolingo bolingo ememaka makambo ebele yango ememeli bino mpe zemi oyo yaya Eh, yo olanda makambo batisa oloba te okemba wana okonzuluka yaya Eh, nga naza na idée lokola so oyebisi batista soki kutu oyebisi te nde ezala yango lomo kutu ya facilité mais lokola oyebisi deya batista so wana mobali na yo convaincre ye ke nga nayebi mama moko boye mama na donc asali kutu eloko te aneka na tio moko boye soki abinzi oka makila mba moko suzi longola yango yaya Eh! oyebi ke tokoma famille mponi olga buya motema kise makala kamara na biso oyo akenda londres oui pourquoi ntango nasoli na ye apesi ngai idée mais ye akopesa idée wana te aza na londres azovivre bien yo oza na kini awa famille no eza nango bien mais mobali oyo oyoki kopona aza na eloko te ata atekaka babiloko ni wana biloko wana yo kasi bénéfice na ozalaka ba 1000 francs ba 2000 francs ngai na opesa idée oyo ekoede yo mpo ozala mpe bien opréserve mobali na yo contre bafamille na yo Suzy alo mwa moke basaka mwa babendika boye na tio esili nango okomi no normal eyaya i ozoboya no mpe Toujours l'amour ezalaka nde boye. Abonnement. Nzembo ngo moko ayembaki. Micho komesana kafe te, mesana ti te, kopesana lete Micho. Micho pesanga nde mosho abango bazomeka po bamoni diamba eza ya kene ntango bango bapusani pene kati ya ngande bakopaka moshoro bebe kotafa bikasaka zo gelo kopanga Yesu oloba nini? Nalobi mais pourquoi osimbaka biloko oyo eza ya yo te okamati ozo kotanga yango oso oyo osombi na mbongo na yo te pourquoi respect eza te nzembo bakomi yango mais somba yango na fetware bakomi nzembo wapi Ah! Oyo, oyo Félix Wazekwa te, oyo Joseph Mobutu. Ba député. Bongo yo bayaka boye. Mokela lifuta. Mina tala tamu. Yo, Mimi. Bayaka boye te. Naza moto. Mama sikoyo na ye nde. Na sebo oza na jeune sani fo d'etat mai. Mama Coquette aza te. Nalobi eh, Papa. mais mama. Papa. Mais faut yebaka. Soki oza boye. Faut yebaka oyeba ba parents. Otala ndenge okolatela po respect mpe ezala mpe na Yaka, yaka ko apusana mama. Non, longola nini? Longola eloko wana po Kanga ayiba boyo. mabe na ye. Ayiba mabe na ye. Longola yango. Nani? Ata yo moko kalisoti. Eh, il fallait ata ba soseti na bino bolata. Miso. Sisenga. Mama. Asani. Eza ezala mbala suka. Boye soki oyeba na ngai oyaka boye te. Ya afana wapi? Afana wapi? Afana wapi? Afana wapi? Papa oyo mimi te. Kala kala oyo mimi te. Respect ezala. Lebo. Nini yango? Boza respect te. Eza kitoko te. Na miso ba parents. Eza bien te. Na miso ba parents boye okende kolata biloko ndenge wana. Eloko oyo ebendaka sabasimbango sabasimba na monoko eh? na monoko na Mama biso monoko akoli edendaka pesi. Eloko nini ekoki kosala ke yo na mwana na mwasi bosola malamu te pendant ke yo oza mama na ye oyebi makambo nyonso ndenge ezoleka na kati ya ndako oyo ngai nazobima ntongo nazozonga pokwa nakovoyage natiki yo na bana finalement ozotanga ni ozoloba ke Christian azotanga te bantu aza na zemi elingi oloba nini oyo omonaki ya malamu kolataka complet na bana na ya basi na mibali wana nde conseil ya malamu nde complet kolata complet nde elingi oloba nini nde fidélité ou bien nini ozolakisa ngai wana hein lo ngai nazoloba ozotala ngo ozotala ngo ozozongelela ngai meso bongo tino utya nemu donc mutu mosusu azokende ozwa mwana ofele Oyebi kokamwisa ngai tata mobimba ya ndambo te tata mobimba lokola yo est ce que Christian aza mwana moke to banso aza mwana moke nakanga bango na sepa natambola nakenda na bango likama ya, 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 ya bantu a ndongwana a yo oyebi yango te aponi nzela na ye akosibi bakonsekanse na ye mpo toteyi tolobi tosali ndenge nyonso baboti basalaka na mwana alingi te aponi mobali nga asala nini eza normal mpo na yo ozotinda ngai lisusu ozoloba nini asubir baconséquence asubir asubir Ah, ozoloba ngo sans problème ngai nalobi ye ngai nakokufa te mpo na bana na yo ngai mpe naza mwana motu ndenge toboti bango nde mpe babotaki biso nali komona ye te nali komona na ndako te. mosuku tomongo te akepa akepa mobali asala sho ye akepa ye aponani shwa na ye akokende makambo nalingi ngai nakokufa te mpo na bana Christian, ngai nazoloba tozolala na kati ya ndako kani bimisa ekolo Bonjour Delix. Wana. Sasa na mwasi en amoureux, en comme ça. Ntango bonjour na ngai nde moto ekati coquette opekisa na mwa mobali ozoyeba te ozokomprendre te na mwasi natiki nalongoli basket nalataki nazwi papa stone kasongo nde omoni na ye Nga mpenza eloko ya jite nyonso Nuria yaka eloko ya jite nyonso mpo oyebisaka komoni Delix na mwasi eloko ya jite ya na yo aye mbangu mbangu ti bapapa bafinga elateli na ye mpo oyebisaka kamoni Delix na mwasi yo nayebisaka nga na Delix esali ekasi oyebisaka mo Delix asala nango nini nakenda Delix wapi ayendeka apema pema kaka mpona kofunda ya Delix bakabwana bango baza azwa mwasi ya mokili mobimba sirene o azwa o mwasi ya mondele o azwa yanga na kati eza nini kala bakabwana baza suti nayebisa yo naoyebisa yo Eh, eh, nayebi nini Nayebi nini? Eh, ah, te position wana sasa kokanga motema Baboyana nga bayebisa ayi na kombo ya Nzambe. Kopema pe mama nini? Baboyana. Oh, nga yebisa nga baboyana. Porto de Lisandoki. Yo omoni na mwasi koyaka ofunda te. Tomoni ye na mwasi. Koketi ye na nga mai tokende kobeta mwana mwasi wana. Obete ndenge bakabwana. Nakobete makasi nobete mpe bilamba. Wana tika biloko wana. Na bakabwana. Bakabwana. Micho ke Felix. Ata na kizengi na ye mwana nyonso azali mwana. Felix kena lakini mama na ye. Tokobeta mwana mwasi wana. Tika na komona pasi. Tika na yo. Bato bakabwana banda kala wana. Soki omoni na mwasi yo ye afi. Pesaka telefone. Eza normal te, e normal te, naloo nanga te. Yo mpe basola naleki boye te. Yo nga natuyo telefone na malembe Balobaka na leki malembe mpo manke o respect le J'ai pas trop de commentaires à faire. Aka, Christian. Nga nazolo bozolo Bima, Badou. Christian. Badou. Christian, nakoko Ya susu nde bima mpe kaka facilité ya susu. Namona ye te. Namona ye te. Bima kende na yo. Moto na tiko na ngai ngai lulu na ngai makolo nga wana ke tika mwana soni. Komeka te. Komeka te. Komeka te. Libala na nga. Mwana koyoka modele biso tobokoli bino na ndako oyo bakisa che ozokende congé na baparis wapi bino oke mboka nini oke bakomama mposa nzoto tonina simple mutu moko atanga na EPE. Bima bima telema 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 Choka malembe, choka, choka. Bimisa ya kende. Choka. Christian. Christian. Oui papa. Koko bengele ko soso te ba ba ba. Te na lobi. Te bosala bosala biloko bosala. Benga na ye. Shoka asali bien. Na lobi bobimisa ye libanda. Azolinga te po shoka asala nde wana. Azo mérite. Toka te kashoka kashoka. Nakokobeta yo. Obetela ndenge nini? Ah, asala mabe mais Soki obetela. Suzy akoma makambo eza yo. Na ye te na shoka te obetela. Tala nyonso, tala nyonso. Babi bima. Babi bima. Te, na ye te, tika. Akola ke. Soka nakokobeta yo mabe. Omoni omoni osala osala. Nabeti shoka lelo nabeti ye. Edemile ozwaki lobi te akoteka eyali nango te nazoloba na opesinga mokongo ntango nakoloba bolobi yo nga na wenze oyo maloba maloba Banda ntongo nateki te mbongo eza. Reponse yango wana Polina ozwa 2000 epa na etielaka kopola madesu Nakotia ndenge nini mbongo apesa? Akopesa yo mbongo ete napesaki ye kwanza. Yango boni mama nga mpe nateki nanu te yango mbongo Ala boye. natielo ndenge nini? Nga mpe naza na posa mbongo. Faire combien otyola nga 10 boîte ya tomate tungulu nanga sani kasi te de sakombe ya mungwa 20 matungulu moseka boni. Oh, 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 oh. Qui vous a dit de troubler mon breuvage? Dis les lions, je fais ce qui me plaît. Yo, olobali makolo mpena ide ide kaka mpo ya kotumbola nga tala jaki ntango nga nalobaka bokomona nga loka natina likanda na sel mpepe natina likanda na sel mpepe tala jaki ozomona makambo yango motalo ngai na ndako nde ide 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 ti ya kotumbola nga ndenge ngai na ye tote tozalaka na rando ngai na ye tosala lilala c'est-à-dire orange na français oui. Pamba kaka boye pete kosimba biloko na ngai ngai nabengi yo nani Teresi likambo nini na ngai nakozwa mungu oyo nasangisi mibale misato mine mwana. mwana nsemi ebongwani grenade bamoni mpenza moto apanzani sika ngai naye kosomba nayebi te ke miso no ezalaka so nayebi ke miso no ezalaka na oya te tala polina ozo rate na yo moto osomba 40 matungulu 20 boite banga na 40 matungulu na ba ai ndenge nafandisi mesa na ngai moto ayaka kosilisa yango yo oke wapi tala natubanga leta polina Paulina ya kosimba ngai ko na kobete moto. Ah, Paulina. Paulina simba. Mwana ngai ya mobali na mwana ya mwasi nde mwana ngai mwana ne ya mobali asase balukaka ekutu. Mama, mwana ngai mobali nde azali koko ya mwana na ye. Eh, kope ya lite. Yo somo na kope ya mobali na ya mwasi basangana. Yo somo na kope ya mobali na ya mwasi basangana. Paulina nasomba biloko. Eh, pardon, mama. Mama botika nasomba na mesa. Paulina nazwa bano bosembo. Yo somo na kope ya mwasi na mobali yo somo na suka suka ezalaka nini mwana mwasi azali kobwaka soi na ye nsima nokasa nini jebi te mabe mwana mwasi akodendelaka kodendelaka na likambo nini yango eloko nini kodendelaka te eloko nini soki okoti wenzo ya mola mwana wenzo ya mola lapa yango na bukumestre te na mpe chef ya wenze te me nayebi biso kaka ndenge mobutu akenda bakunda na maroc awa te na mono awa te terese na mono awa te nga nayebisaki yo nateki nanu te kilia ye kuna somba biloko yo obengani oh, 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 kata nanu sikoyo olingi osala nini yo naye bolingi osala dio eloko nini boseka eloko nini boseka botelemaka mpona kotala makambo na bato eloko nini yango madesu nakotina na gome ekoya nayebi ke so nalongi priere nakokende kozwa biloko biloko na partir ya ya france atindi prophète abosi omoni atindeli biloko na yo na oya na yango me nde nakokende nga priere so nalongwe wana so naye noki te seke na deplase prophète atindeli biloko osepeli yebisa yano nga nakei te naumela te Sophie. Mama ke, natiki telefone fo noyebisa ngai. Nayebisa yo moto ata ndongo na oyebisa yo ndenge. Oyoka te mama ta yo moko. Soki soki ekangi motu na nzoto bazwa ata mbeli bakati balongoli. Mama na yo alingi te, elombe ya mama na yo alingi te. Akanga ngai na nzela wenze mabe. Abundisa ngai na nzela eglise mabe mama eza nini? Chapela liso nini? Zakalaka? Eloko nini esilaka te mama eh? Bakangisa bino na police bafunda tosamba nini? Mama tika noki eglise. Mpe nakotala opengi otelemi. Fo basoni. Eh, yo olandela ye delix nini? Bana na eloko te kani mama bino alobaka ana eloko te. Ndenge mama bino afingela mama biso. Soki azali na place nini atya makolo. Omoni nayebisaka mbala ebele bantu yo fo otalaka ngai kotala ngai na misu ya lelo te nazoyebisa yo omoni batista oyo olobaka ke ba 2000 kaka ozwaka ba 1000 francs ozwaka kaka wana efuta ezofuta na vie biso bato moko nzambe asatya loboko deja ke non Quelque soit ata malheur oyo satan azo provoquer malheur moko condition famille obotami na bango ya ba pauvre mais eza moto moko ba elevaka Batista moi eza makasi obimisi nonga kuta na ndako oyo tobeta tour eh, mais tokendaka kasi moi eza makasi te abengako lumière suzi bantu abengako lumière donc yo aka pembeni nanga mpo ofulaka ngai donc dieu fait grâce Batista na kati ya 8000 km eza wa te nini sikoyo soki na obie boye yango nini avion bantu 8000 km poto eh. Batista tika kotala na likolo ezwi moi ya afrique nana pema likolo bote ozo mérite kaka poto alors nzambe asali chance kengana ah, nga azokende mikili osekisaka ngai eh. eza surprise chérie surprise yango nafungoleli yango nde ya loka cadeau moko boye donc chérie ngai na voyage totya sérieux ngai nazo ah. voyage yo tikalaka na palais ndenge ozotikala nazalaka respect na baboti na ngai fato atake impolitesse na ye yebaka ndenge ya kokanga motema batista osala ba blague oubien ozoloba nanga mpe ya makambo ya solo tala zaka na oserieux mosusu na makambo mosusu nayebisa ko laisser le temps au temps yo nomona ngo blague omoni sikoyo ndenge eh, boule ndenge efuti ngai donc zala patient ngai nazokende kokende ngai eza kokende mpo ke yo olanda ngai hmm. ah, soki nzambe asungi na vitesse ya courage ngai nazala yango oya kaka na zemi wana mpo susi na ngai eza mwana bota mwana poto petit faut azwa nationalité hmm. pourquoi bazwa lokola nationalité lokola ba top charlie charlie kunga mwasa hmm. pembe naso naotala charlie kunga mwasa pembe naotala suzi ngai eh Nga nako valoriser yanga pe mwasi ya pembe bantu. Kaka yo moko na ndenge osali so combien de mbula po futa billet oke poto ndenge ozoloba na so poto ya solo so pe lokuta nga na kondima kaka ntango na omona avion mpenza epumbwe na Batista na eh! kati nde na kondima ah, Jesus ayebisaka bapotre na ye ayebisaka ye boza na Yesu bona Nzambe wapi visa mikanda ezali mikanda ezali nde na memo boye nakezwa passeport na nga babeti visa mokanda yango bayi non Faut mwasi na nga accompagner ngai. Preuve à l'appui. Ya solo. Eh. Tala déjà azobeta na baforme ya boye na kati ya kin sikoyo. Nga sikoyo Chayenne. Johnny, nga mema na poto, beta gazon. Beta. Beta ko. Na bien. Mwasi na oboye. Beta to beta ya gazon, to beta gazon. Eh ngai. Yo beta gazon na ngai. Na beti gazon. Yo zo beta gazon na ngai. Na beti gazon. Donc confiance na ngai te. Na beti gazon. Na meki yo beti. Na beti ko. Beta. Beta susu. Naboyi. Beta susu. Trois fois. Nabeti ko. Eh. Soso alelaka. Soso alelaka na film ya Jésus. Yo ba kombo na ye. Kolo na ye. Yo ba kolo na ye. Soso alelaka na film ya Yesu. Kokoriko. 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 Alelaka trois fois. Esaini. Bongo oyo soso. Oyebaka kolo nango. Bakotaka na kati ya histoire. Histoire ya soso te. Eza histoire ya yo na nga. Beta. Otiki nga na zemi, yo ozo voyager ndenge ozoloba wana. Po nga nao na ndimi na nga kaka te. Ata naza na esengo. Beta gazon. Na ndimi na nga kaka te. Batista no beta combien de fois na beti ko? Eh, ozo beta na gazon. Eh, na beti. Ah. Na beti po na yebi ke ezala ngo bongo te. Na memo na poto. Eh, te. Na memo na poto. Mais sikoyo ndeko loba loba ndete. Ozo comprendre? Toke zwa no passeport na nga. Na ba zemi oyo nakosuka ndenge nini? Yo moko oyebi condition ya famille na yo. Vraiment s'il te plait kokende kuna te okende ko s'embrouiller. Zala na mutu pose ndenge ba ndeko no mosusu bakenda kuna ba Blaise Kenda baza mitu pose lelo bafanda na Dora na ye bafanda kimia. Bazobota bana na bango na kimia. Vraiment Batista nazobondela yo. Koyokisa nga soni te ko decevoir pe nga te. Ebi Famille na yo nao ndenge ba negligea nde ba loba loba ba tonga ba loba n'importe quoi yo olinga chayer. Mais ko sambwa na nga nde emonani ti ndenge ozo voyager bo po ba oyebaka ke obwakisi Chérie nzambe nzambe juste na tiaka pembe na nga na moi po naluka mbongo donc mbongo naoluka naluka ngo pona buzoba te ke ndenge esala vie nake luka venir yo na ngai na kati ya poto. Nakotika ko jamais mokolo moko. Otikala koboya nga te malgré tout pembe na yo odecevoir nga te namona nsa mbanda nazanga mbanda. Na modèle ya famille na bino wana ah te fallait ka yo moko ozwa ozala. Ozwaka charge na yo ka ndenge ozala kozwa wana ata ya ndambu ndambu wana ata ya moke moke. Yo so mesana na bango nyonso yo oyebi comportement ya Fatou oyebi. Omoni eza boye mbula noe kutu ebanda ebeta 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 esala 40 jours mais sukasuka esilaka eyaka delige ekatana jamais mais sukasuka eyaka osila na 40e jour akabo tosuki wana akangi deja na mwa eh. donc nde naza ako nasi nalobi nga na delix esili parce que nga nde naboni nazwi mobali na nga de kutu esili mpe te mpo nazwi mobali mpo deja esila nango nazwi nde siko mobali na nga alors nalingi kutu masolo ya buzoba lisu te na na posa mpe jour mpe bato mpe bayepa biso babini mpe mwa désormais eh na na posa mpe babini mpe mwa désormais fo napesa mpe lokumu na famille na nga en plus na mwasi fo nabala Coquette bakosila na oyo yaya osilisa yango trop na vie nga mpenza na oyeba te coquette so olinga liloba mabe ebima mpa na ngai mpo mokolo bozala na delix olobake soki lelo naboya yo eza mpo na mimi nayeba te coquette tika nga navanda ko yaya toyaka mpe tosololi makambo mosusu baprojet d'avenir toke dubai to toke chine to nini naboyi na nga kokotisa makambo no na mbai na yo te manga mbai na eh, naboyi na nga koketi eh, naboyi komele nga na babetise te aza ex non aza ex te aza eh, mobali famille kutu babunda bozongana famille basala boye koketi exemple moko comme exemple typique ya kaka famille babunda. Bacamarade na yo mpenza Mireille Mundi auta Washington. Oh, Aya mama. apekisa yo Coquette. Mama, eh. Mwana mama na yo moko. Baza pessimiste te na vie, faut ozala optimiste. Abote Faut ma ozala optimiste. optimiste. Wana conseil ya Karine Manesa, hymne national. Faut kozala optimiste. Et puis mabala mosusu boyebaka ke barelation mosusu, relation amoureuse na relation amoureuse ya na ndenge nango. Mode de vie ya nga na Deluxe ezalaki trop vibration vibration, rrr, rrr. Mais eza mode de vie mosusu ya relation mosusu eza ke non, ah, bango batiaka na se, bayebi ndeni bakosola entre bango. Sikoyo nde toza boye, nakotika ye te, aza libala na nga tai, bazwanga ye sur mesure. Coquette, oluka maloba mabe epa na nga. Ndenge nazala ngai sikoyo na Deluxe wa basi ya moi. Bébé, Papa, tu veux tokamona quoi? fo intervention. Chérie, tu veux quoi? Je vais manger Boni le shawarma. boyeko. Baby, on part Eh. ceci, je vais manger l'hamburger. Eh. Eh, abona bolingo français. Jamais je vais manger shawarma, l'hamburger esalama te. Abona ngai. Peut-être esama mpo mobali na nga, nazwi mobali na nga, na oba mobali na nga, mama bofrene nga te. So etali ngai te, na ntina bino te, bozanga biloko ya nzoto oyo etira mibali. Bofrene nga te, nazwi mobali, nazwi mobali, tosuki wana. Ongo nyonso ozwi mobali nango ndenge bandokude. Te, naboyi na ngai Coquette, olingo maloba mabe bimepa na ngai. Bimabike nde oza na omona moloba ezo reflete motema no nasa motema omilobela eponi bamonaka Coquette. Te, nandimi te. Wandoli, yoka na mobali kombo Delix asuke lelo wana. Coquette, naboyi baproblème. Molinga liloba mabe bimepa na nga. Mokolo bovaa na mobali noloba nike mimi moto alobaki. Coquette, nga naza na nga etula oyo yanga moko nakanga deja, navanda na ye, naboyi problème. Coquette, kokotisa mamono na mobali na yo te, na olobela o te nde elobi vie na nga jibe nga rien. Yo oza kama bazenga na lobi deja, eya nzoto na nga, motema na nga. Eya nzoto na nga, motema na nga. Et puis mingi oza na oyoka nga, eya motema na nga, mobali na nga, oyoka nga. Soki mpe bino botongelanga Delix sur mesure, mama, nasombi gilette, nafungoli fungoli ye na kati ye, Ya Coquette. nazwi mobali, bino moloka nga. Moni lo mona ye biso ki amitié na ngai na yo, mobali na yo wana okuta biso na yo, c'est-à-dire nakota bolingo bato te. Okoti. Te, nakoti te. Okoti. Conseil na opesa. Wana penchant yo, Te, penchant no eza conseil na Delix. opesa yo. Molula Na ye- te. Na ye kuna. Bazotuna nani asalinga boyo, bazotuna nani abongoli vie na nga, bazotuna nani asalinga boyo, bazotuna nani abongoli vie na nga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Bazotuna nani asalinga boyo, bazotuna nani abongoli vie na nga, bazotuna nani asalinga boyo, bazotuna nani abongoli vie na nga. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Non, non, c'est Jésus qui a changé ma vie. Si je dis non, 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 nayebi bisika azwanga nzambe oyo na bapasi nakolela apesi ntina lelo na